Joyeux Noël ye. Merry Christmas. Joyeux Noël. Noël Noël bafetaka kaka. Bon Noël à tout gouvernement ndenge asaboli. Gouvernement batika yo. Mboko mboko koma te. Gouvernement sololi kitaka. Patrido, papa biso. Eh eh. Papa biso Patrido. Patrido asololi kitoko. Kitoko makasi. Patrido abi apesa apesa ba apesa ba femme seule, eh ba ba ba, ba monoparental. Apesa ba mwa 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 liniero mpona Noël. Ba personne âgée babi eh eh. Bongo yo opesaka bango bongo biso. Biso pe fo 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 opesa pe biso. Biso pe toza na posa mwa liniero. Biso pe tofete Noël kitoko. Opesaka bango mpona nini? Eh bakoko na biso. Bino bolie ba Noël ebele. Tiens, botika pe biso tosepela na bakoko na bino. Patu doit siliki. Abi bino nazalaki na programme na bino te. Lokwa bo déclarer boye, ça va na opesa lisusu te. Na opesa lisusu te. Eh, Kolokwa patri do azalaka na ngambu na biso ba monoparental. Eh. Ma chérie, patri do azalaka na ngambu na biso ba monoparental na ndenge ya système. Patri balekiseli biso yango sikoyo na ndenge ya système. Na ndenge ya système. Alekiseli biso na ndenge ya système bandeko. Bona na tour, Noël à tour na sentir penza Noël ya Canada. Po mouvement eza partout. Mouvement donc circulation penza eza kitoko. Donc o sentir penza ko lobi ko lobi Noël ko lobi le 25. Lobi le 25 na sentir penza Noël 2019. Oh. Na sentir yango ko. Na sentir wana 2024. Ba 2020, 2021, ba 2022 ezalaki kaka ba bongo bongo bouti na covid, mwa ba baisse économie, Patrido baisse eleki, asali bakambo ba vaccin ya covid, mbongo ya te. Entre temps na 2023 mwa récupération kaka ndenge ezalaka moke moke moke. Mais 2024, eh tolie kitoko. Tolie kitoko makasi 2024. Tolie guo wapi bandeko. Ba mashori. Eh. Ba joyeux Noël na bino. Esika nyonso bozali. Bisous bye. Nayo ozwa bana, eh. Bisous bye.